Bakunde la nga ebembe la nga tine la cimetière mama Mokolo na kokufa Mokolo na kokufa nga imdumba ya quartier Basangisa batrini nyosu 100 kilos Lisese 100 kilos Litumba Didier Mayambu Aigle à Londres 100 kilos Litumba Didier Mayambu Aigle à Londres 100 kilos Litumba. Didier Mayambu Aigle à Londres. Eh. À l'Oba. Eh. Soko, passez-moi si confiance. Et ça, le colo simisi moibi. Fongola, ya malambon la yo. Maman de Litumba. Lisese. Kilelo, kilelo. Kilelo vitesse moko. Transporteur Lemba, kilelo vitesse moko. Ato ke ngaba kilelo vitesse moko. Ingénieur le roi Abdelas. Wacha! Na moni ba mbuma. Ko se mapela ba noko. Ko se mapela ba na moni Bruxelles. Ko se mapela ba noko. Ko se mapela mungwa. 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 Bakunde la nga ebembe la nga tine la cimetière mama Mokolo na kokufa Mokolo na kokufa nga imdumba ya quartier Basangisa batrini nyosu 100 kilos Lisese 100 kilos Litumba Didier Mayambu Aigle à Londres 100 kilos Litumba Didier Mayambu Aigle à Londres 100 kilos Litumba. Didier Mayambu Aigle à Londres. À l'Oba. Soko, passez-moi si confiance. Et ça, le colo simisi moibi. Fongola, ya malambon la yo. Maman de Litumba. Lisese. Kilelo, kilelo. Kilelo vitesse moko. Transporteur Lemba, kilelo vitesse moko. Ato ke ngaba kilelo vitesse moko. Ingénieur le roi Abdelas, Mr. Bizomi Mata. Wata! Wata! Hata château de Versailles. Wata merci nzamba pangola yo. Na auto sala piso. Bande ko na mufuma na yo. Eza na mo kote biso nyo so de ga so trana pekso. Tozo ke ne Espagne, tozo ke ne Turquie. Wata nzamba protéger yo. Nzamba patura patura patelo. Wata! Na hata château de Versailles. Je suis un leader américain. Oh, poteau. Poteau. Oh, poteau. Oh, Mikili. Oh, Mikili. Oh, Randa, tiens.